Bonjour chers internautes, des gars à Tolo Baganabino, par ba information, baso kongo na source, vous êtes bel et bien branchés chez Zoro Mabiala, la bouche autorisée oyo Yoba Bengi, l'histoire monde. Tolo Baki kéb information vous ba bande kouzoango à la seconde. C'était prévu que Tolo Sabino information, Oyo, et zaki kou circuler, l'ikamboya zoro mabiala contre jacques kabemba oyo ya congo mikili on a bien précisé zoro mabiala contre jacques kabemba de congo mikili tozelaki mwamini tozeliki 60 jours de mois après pour la suite de l'abouba qui peut porter biso plant eke mukolo mukolo akolela mukolo angu ezara ki ngai mengana lélite te engana zako seka pourquoi parceqe bato oyo balobaki ke bakoporter pleinte toyebi ke justice eumelaka mai problème oyo eza na polisi polisi alalisaka makambo 24 hee te cetait prévus ke nazwa lettre ou kodfiel babenganga na telefone mai depuis date wana na lelo nazwa nano swite moko te polisi abenga ngai te nazwa lettre ya tribunale te yango lelo nalobi ke naya na, na idéologie ya maréshale mobutu oyo alobaka avec décision et avec force nayei koloba nayei kofinga moto te kasi nayei koloba nde vérité bato oyo batalaka internet ce sont pas des bourriq baza bato oyo mpe batanga cher ive kabemba olobaki na batuke ngai na kolela to bakokanga ngai bien sir Na act n'engé e kaki. Si vous avez raison, beaucoup qui a porté plainte n'engé boloba e Mais toza cause là, ti lelo, ça fait deux mois soixante jours. Tomoni kaka, elo cause à ko changer té, yango toye toye bisaba internet, ke boza ba vantiré. Si t'as dix c'est pas si t'as gaillard. Et ça dit, si t'as dix mille, muké mingi penza nazo ko mesiré bino. nalobaki na koatake na bino 1a0s recile tokokende na bino ntina suka oneu maintenant ditenous dossier ezali wapi ya zoro mabiala mwa swi eropéen nakoki kokenda kosamba memi na laye epai bemba azali nakozonga awa na mboka ya swissi manda dare eza te interpole soki bopesi nkombo akolokalize epai nazalaka naverifie na avoka na ngai ya belgiue na verifier na avoka na nga ya allemagne na verifier na avoca na nga awa ya suisse toujours ya pas de courrier alors tolobi ke botika kokosa bato juste nangai kaka naloba na, na batoke nakozela jusa 9e jour ala 8 jour nakoya na bacameramen lokola bafoulhdmi bakoya kolakisa bino ndenge motuka wana ekokɔta na contener mpe ekokende na kisasa ekende kokoma pièce détaché parcee eza motuka ekoki kotambola na kongo te modele wana eza deja périme alors nalobaki na koloba na bino kaka ke bozali bambwa ya copale boswaka te botika kobangisa bato nga nasedeplacaki na swisse awa na viziti kaka ya bafer comme crochet nabeti virgule na saisir babiloko oyo Jacques Kabemba na fousse na ngwasuma o na salakié à lâcher babiloko na le lo bo je voulais juste rappeler les internautes que batu oyo bazaba aventuriers tala kaka balobaki que site ya gaya tala mwa dimi caméra bazanango ba travailler kanango bazua ka immeuble na avenue luise numéro 20 bruxelles na xelle bazwaka immeuble alors ngai nakoyebisa bino ke il faut pas avoir pare de congo mikili nazolakisa bino image ya ba escroquerie bokolanda tout àl'herelà ive cabemba aza ko escroque bato meme na kishasa nalingi na naloba boye na ex patron na bino nani komone nani ive kabemba asalaki eloko moko ngai auti états-unis asalaki eloko moko asengi eide ya bana moko boyeba soki barefulaka nacontribuangana mwasi na nga tocontribua 150 dola mes après tout nakomoyoka o ive nde motu azosala eloko wana nasepelaki nango ata moke te napesaki kode epai na bango epai na bango na canada mpo na motu aza na kishasa finaleme makambo ezalaki clar te edécourage anga ti lelo nalingao kokta makambo ma ya congolais te surtout makambo na bino ya basystèmeoy ya diaspora kua nalinga su koktana yango tewana message opesi biso te na kati eutiobena motma na yoya ngai mokoai ezanya ngai moko vraimen nazalaki shocket parce que nabenga ve nabenga na solo na mwana mwasi moko na apasenga eve o oh, aza soki namakambo mosuo yakosala kobenganga natika nimero abenganga teti lelo oyo nayebaka mbongu nanga ekende wapi nayebaka ti mbongu nanga ekende wapi c' e, et pourqoi ndenge na moni na ye eza reconnete afasi na bina mibale Eh, iallitestarling à... si, na guidil bao sala mosala okutani na bango obe na nzela ea samba apesi baplante na ye epasya ex patron na biso yve kabemba ona rien avoir dans cette histoire eza kaka papa samba naposaamona so, clair eya maamwa mbongo eloo eh? etumbaka et, mokili eyo et, obe falanga na mwasia ezalakintiutio na ngai nasalaki contributio an na ngai fai namonaki continuer na ndenge continue ya bie ma esalaki bien te uh, vriment nakaki shoke epuis décourager uaaa okay. bosolo nyonso kongo lokole ekokómisa ko, bilili akolanda mpo ete toyebi ete vekbemba to, alandaka biso oeskrokaki <muché> bato nabaki na bino moi je mappele zoro mabiala lettre ya nsuka ya alphabe nayaki mpo nasukisa bino bokosila lokola savon

natala réaction piblikui oyo bozotala bohezite te bobenga ive kabemba nazotyela bino foto na ye mpo ya aza fantome amonanaka te mai chez zoro mabiala nalobaki ke nakosukisa ye naolakisa bino faci ya ive kabemba nazotela bino na nimero ya telefone na ye bobenga ye kaka ndenge ye alobaki ke bobenga zoro mabiala bokonseye ye papa pedofile ya 60 ans ive kabemba ngai nakofinga yo te mai je regrete na ka na yo ya maloba olobaki yo ive kabemba oza koseka moto ya 60 ans yo oza soso a nsele nana okokisi 30 ans te oyebi soki okosala 60a eti biso bazoro mabiala mpo na kai ya loreti oza koloba wana ngai nakoki koviole loreti te meis avec intelligence ya zoro mabiala Je demande pardon à cette fille là que j'ai abusé, j'ai manqué du respect. Nasengi pardon à na Laurette, je te prends comme ma fille. Nasengi au pardon Laurette Spaghetti, ngai n'azali papa okuki koza la même coco ngai. Mais ça m'est arrivé l'imbi sangai nandenge natenaki ba propos ya langage. oyo nabimisaki e bamama nyonso oyo botutamaki na likambo ya lorete na maloba oyo nabimisaki asalite na eloko oyo biso bapapa tokomelaka kizengi tolobaka enlange ngai nafingaki materiel wana bamama bolimbisa ngai nazali mwana na bino nazali leki na bino nazali yaya na bino nazali papa na bino nazali koko kaka ndenge ivikabemba aza koloba toza koswana na fantome oyo balema babengaka fantomas amonanaka te natyeli bino nimero na ye bobenga ye botuna kant eske bakokanga zoro mabiala yango e na ye yo nakosadrese lisusu na ado yue ado ue nakoyebisa yo un vrai journaliste azalaka o milier du vilage kala te okolongwa na kongo mikili bakolanda yo mbangu biso baoyo toleka kuna wana yo ozakomela nano vodika na moscu biso tozala na kongo mikili okoleka kongo mikili ezali balabala oyo ezali lokola oyo mneya ayembaki balabala okoleka c'es pour cela ke nasengi pardo na larete spagheti mpo tokokutana na ye graci mbizi oyo azalaki kobeta mpe mokongo mpo akendaka liboso me omona ndenge bafrena ye babeta ye skisambeti ya mabele bafrena ye azonga nsima alors nayebisi yo ado yue okokende mosika te kokanisa teke okozwa pensio na kongo mikili okolongwa conseil gratuit sala lokola marke tabu marke tabu azalaki au milier du village ilma atake aatake jacques kabemba e apesi konseil yo opesi konseil te oza koporte garant likambo ya lokuta polisi okoki kokota a tout moma ngai nakoki kokota na polisi nayebisi fulshdemi place camera nazokota naokinda kotuna basak ya poubele na polis kokota mpe kobima afilme totye ndenge larete aciaki lorete aza kotambola na passeport en plein erope di biso toza badoye na kati ya bampoto awa batambolaka na passeport te soki oza na erope batambolaka na carte identité lorete aza na passeport oyo eza mpe ya kombo na ye te akokosa mondele ma akokosanga te mai yo ozokenda koporter pleinte na passeport epui ya polisi e en plus boye na avoka na bino ya fabrication lokale boye na ye mpo na nini bolobi ke atie mokongo nsima ya polisi ke auti koporter pleinte pour vous dire boyebisa sirlanke na bino ya avoka wana ke baportaka motu pleinte na tribinale ce l individu ki mpeu porter pleinte a la polisi bo aprendre yango na bafarde asimbaki wana soki bafarde batekelaka ndunda na baasiatique kuna oyo azulaka bacommande aye nango mpo faire kobangisa ngai ngai nakobanga bino te nazana bino prevaneke biloko ngamu naza nayngo bozolinga nalakisa bino voiture bukomona voiture te naza na mikanda naza na contact naza na voiture parceke ba internoute baza kosengake zoro mabiala alakisa biso voiture me ntango eyindaka ba internaute bazalaka te bozotala baimage bozosepela mai ngai fo nazala mpe na prize ya suka papie ya désharge ya kongo mikili ya antete ya kongo mikili oyo jacques cabemba asalaki 2me fantome oyo amonanaka mpe te azoloba mpe te baza koutilize lorete spageti alors naza na babiloko wana bapreve na ngai tokende na tribunale en plus bouti kosala magui oyo ngai nabaki ke na kodenonse bino bino bolobi ke boza site ya gaillard matosi so oyo ngai nazwaki eza meme pas na valer ya millero bokei kobuka ndako na bino ya paris bino moko mpo na asirance afuta bino lelo oyo baza kolandela bino video ya surveillance ezolakisa epai babuki te cetet la journée bavoizin basantaki yango te ezali cope na yo ive kabemba mai nalobaki na nga bokosuka vous avez meme escrocque bato na suède moko aza kuna bobelisa ye avc mpona escrocquerie na bino nabeta mwa karte oyo moke ndenge akescrokaki ye jacques kabemba ila vdu le bille stockholm kinshasa ye moto asalaka babile te mai ateki babile na ndenge azosala agence ya bacontener La pauvre femme elle là acheté le billet, azu billet Jacky Kabin Batinde qui est à ticket à Solo, ya Stockholm, ou ya Suède, Tibrissel, ticket ya Kishasa, ou ya Brissel et Kishasa est là baya Moi na moi si abato a préparé qui voyage pendant six mois, à Comine à Brissel, Baboyi à Kendenabié, on a posé là qui monia to, à Zonga na Suède, à Sala, AVC. Bo, skroka, batu, na bakontener oyo boeskroka bato na bamoter ya machine ya fufu ezalaki kat. voilà, na kati bokopeye sher vwala nanga baki kaka nayo okoyebisa bino ke boza serier te e bokobangisa bato te ce moa ki va vous finir nakokomisa bino moke lokola finite lokola tonga yango nalobaka ntango nyonso oyo ekoya eya elingi koloba ke zoro mabiala azali un type normal sage et intelliget yango nalobi kobanda lelo babengaka bino site yadimi bosali kuna bino ya paris bokimisi mwa bakamera na bino ya mikemike wana alors boke koloba na sirer aaparey oyo bokendaka kolue na bamaiso mpo na kosalela influence tomona bamakambo wana nyonso masola masola asala sport na ye na bakamera ya bamindele onavisa cetait pas pour masola oyo bino bolakisaka wana ezali ya bino te elelo boke kolakisa polisi bakamera babukaki na mondibu epuis excusemoi lemon nafingi bino te naosala nieti nazolota vous te de fouvo coman ce possible bokende kolobake moto oyo ekoti na 5me étage ezalaka te omonikipelekese alors nalobi ive kabemba se bien mwa zoro mabiala lettre yasuka nakobandela lisusu soki nalobi oyo ekoya eya parceqe nazali asiré nazali mayele nazali bolole te

peuple tou bokomprendre bodute susu te aakolabo moto wana donc ner mpo maambo asali akokomprendre yango lobi na fate accompli yo ndetkangisa peuple kongolais usséralalors prépare to boza baenote ebele bokanga biso lobi cetout donaser mai nga azokangisanga te mpo na nini kuna ezalaki groupe ya bato toza mibale ma nga bozokokanga te bokokangisa biso toza mibale mei vous arrivez pas ous arrivez pas finalement monuko botiaka ya nini e je voudis sher internout boyebisa ye na téléfone nimero ya téléfone oyo ya ivekabemba nayebiki akochange eza lika ya 10 0e akochange téléfone ma eza téléfone privé na ye oyo ya asalelaka nakoboma ye tina suka okozwa kach ya cléboa téléfone oyo eza ya business na yo ma okokima okochange nimero oyo bakozwa ye na premier tour bokoyoka korepondre bino ma apres akochange mai nakoboma ngo mpo nayebiki akokata nimero wana akolinga bábenga ye te aza fantome arepondaka na téléfone te me oyo eza prive na ye pour vous dire ngai aza beserese fbi ntango bo, so boyebi beserese esi ekufa naza fbi alo voilà sher internote nakoloba kaka borapele ye ive kabemba pourkoi ablokaka bakommantaire parcque bato ya mayele bazali oyo bakointervenir bino babotoli bino biloko bobimi bolali ndako après lobi bozobenga mpo bonegocie boprener legent omide cobie de conard cest pas normal bozalaki na batelefone na bino na kati ya ndako na image oyo totielaki bino ya video Il fallait à la police, on va appeler la police. Mais ils n'ont pas appelé la police. Je ne sais pas si vous avez suivi. Et hey, Babimi Banda, c'est moi qui ai payé le taxi. »« Village Oyoto il y a trois taxis. Il y a trois taxis. Il y a trois taxis. Il a trois taxis. Il y a trois taxis. Il y a trois a oyo oh, nazosenga pardon mingi larete alobi ke jacques kabemba motu afutaki euh, taxi lorete nalongoli yo na dossier oyo eza teke nasengi yo pardon mpona nabanga no nasengi yo pardon poke ozali mwana lokola bana nyonso oyo ya ngai yango nalobi ke olimbisa na bapropos oyo natenaki mais na arrete pas si vous avez la possibilité de mamener au tribunal alesie continue bokontinuer badémarche na bino ngai nakobanga te nakosamba naza na tros avoka na mboka ya poto na allemagne oyo ekoma pays d origine na nga naza na avokat awa na susi epai nakoma kofanda naza na avoka na belgique epai nabombaka bafere na ngai parceqe eza mboka ya bakolo na biso naza na avoka avoka alobi kena bouge te bazolanda toujours

to nasali mabe bino mpe bolimbisa ngai me nayaki kaka mpo nalimbola bino ndenge kongo mikili alakaki bino oke akokanga ngai bakokanga ngai bakoporte nga pleint mokolo moko akolela tututu sete de video foerhif foerhifo yango nasengi bolimbisi na mwana mwasi wana bautilize ye kaka bato ya mayele efale bokanisa Est-ce que l'orette moutouaza la concernait ou Jacques Kabemba oyo amela a melakimbongo ya zoromabiala? Mais Jacques Kabemba il se cachait à l'obité. Aye même na moissi ou yo ki ex. Naosa la recherche na zo avocat, avocate wana ya moissi. Na zo apen numéro na ye na che la bino bobenga ebo en français que madame l'avocate. bafundaka motu na polisi te borapele ye koma yo madame l avokati oza na badossie ba, ba, ba na maboko epuis ozopesa polisi mokongo bokobangisanga te tsunami kutu eyaki awa ya mei akendao nakenda japon na, Japo. na ya ngai nabangaka te wana ezalaki tsunami epoi bato bazoboma bato na mopepe na mbula bongo bino kaka makambo oyo bozoloba boye bokodiembikanga te alor merci cher internoute Et sans oublier a la fin ya émission oyo napesi bino idéologie ya naissance ya bord propre ya zoromabiala tokomi na systeme ya liyebo liyebo azwi paraplue atie ye moko azwi nanzete na ye atelemi alingi lisusu komandema te tosali eloko ya sika kombo na ngo zoro mabiala avis de recherche